Mwasi mabe, mwasi mabe, oa mabe moko nayebi biso mwasi nzoto makasi, eh. mwasi akemba. Nga nazalaka lokola mobali mais eyaka nde baluki nanga lokola mobali, elamba elamba lokola mobali. Mais nga na pete. Ah, na mwasi goût. Sukali kani nalobaki moto azokotela nga balalanga te. Nga CV na nga eza kitoko. Moto abotisa nga na vie kaka moto adevresa nga moto alalanga ti lelo. Kisinjora salite, Kisinjora banduta, nayebi te salite. Nayebi te salite vraiment. Eh, en exclusivité, de olakisi biso sous culotte na yo. Nayebi te salite ala boye, nayebi te salite vraiment. Francis wala wala soko obenda ngo en exclusivité, maître novice Biongo papa na Nouchka. Lula nga na musika vraiment. Eh. Akosane, oyo leader américain. Eh, leader américain. Leader américain. Zwa coiffure. Zwa coiffure, leader américain. Leader américain, zwa. Leader américain. Maître novice Biongo papa na Nouchka. Eh, toke bunda ya uta Paris, eh. nga Kinshasa to uta Maroc to bunda terrain neutre. Oh, c'est vrai. Batieli ah, te batieli biso ba paquet sikoyo toluka arbitre. Oh. Mama eza sérieux ti. Nde eza nesaki no batieli no paquet kobunda ya makofi to koswana. Combat ekomi na Maroc na kokanga eloko oyo. Kasi ya te onga ye te. Abeta nani? Babi barumbu flambeau akanga yango. Abeta nani? Oyo ala na barumbu evenjo akeba kisi ne nani nani Mimi Tshikeva la forte. Abeta nani? Eh, oyoka sango nete. Abeta nani? Tanga bato abeta botanga te abetaka abetaka. Salut fidèles internautes, vous me suivez partout dans le monde. Nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Je reçois pour vous Viendjora, un Américain perdu au Congo. Avec Viendjora, on va en parler concernant toute l'actualité musicale, politique aussi également, parce que Viendjora, aza na kanda, batieli bango combat moko de cage, eza na ndenge ya Maroc. Avec qui toutes ces précisions-là, vous allez en savoir ça tout au long de cette grande émission. Mais au moins, laisse-moi remercier les patrons de cette grande chaîne YouTube informative, cléboa.com de la nation Tonton Manda Pichu Mangaya Boss, Lady Bienvenue à Kinshasa, parce que oh, c'est journée na Kin. Merci à toi, Herman Amporio, Francis Walla Walla, les caméramens, les Mbingazor. Et continuez toujours à contacter MK Sainte Alice Oranjikoy, responsable et stagiaire en sciences infirmières na hôpital ya Saint-Pierre, précisément na Belgique, ou na Bruxelles. Merci à toi, grande sœur propre, MK Sainte Alice Oranjikoy. Aza spécialisé beaucoup plus na anatomie du cœur. Bolanda ba conseil na pour que botomi na ba maladie oyo ekomema bino na ba conséquences néfastes te. Aza na pour que ameka un peu ko soulager motema na bino na anatomie du cœur. Merci également à toi Vicky Melani, les Londoniens papa na Kimberly, Mia et Beverly. Vicky Melani, patron des patrons. Merci encore une fois de toi, à, une, une fois de plus à Yaouli Pendieni. Mais c'est le français. Nico Kolajo de Panama, ya Nico Kolajo de Panama, Abonga, Abonga Kala, Nazoyamba, Viendjora. Pour la plaisir, il y a Maman Émilie Nzemba, tous pepele à Mbetolo. Maman Likelemba. Merci beaucoup à toi. Alors, Viendjora, bonjour. Prince Bakali, combien de mois? Ah, Oumeli. Yo frère, après 3 semaines, oye, po ba makambo ezala ezala kaka. Vraiment bonjour na batu tout botala biso. L'autre vendredi ya ba musulman na biki ba uti prière lelo. Ba musulman tuna lela bino fort. Na kotaka naza musulman. Yo posa la musulman. Ngaza mwana mosquée na Citas. Na kima pona carême na koka nzala te yaya. Ya na koma na na koma 15 heures na le. Eh. Nale nakoka te. Carême okimi yango kati yango. Na kata na 15 heures yaya. Nakoki te na yebiso na. Ngulu balama likolo bakitsa na se. Ah, Jambono. Jambono. Ya Monsieur Claude. Euh, Viens Njora vraiment alingaka bino nyonso mingi vraiment. Bomesana mingi kobenga nga Tshilombo, Kisi Njora Tshisekedi Tshilombo Antoine. Kombo na nga ya sika yango wana. Oh. Kisi Njora Tshisekedi Tshilombo Antoine. Ah, oyo ozwa ba jaloux pamba. Na bona ngai omoni eh, eh, mo boye vie na nga Kofi azwaka o Sarkozy. Na bona nga nazwa Donald Trump. Taka elongi na nga lokola Tshisekedi vraiment. Tona ba trait hein. Sozi. Tshilombo Kisindjora Antoine ngai yeyo en tout cas rêve ya mwasi nyonso hein alinga azwa mibali lokola ba Roby Vuemba display en couleur rêve ya mwasi tout azwa mobali ya bongo hein ngiama ya bogar display en couleur Mandy Mandombo bebe na ngai Gina wa Gina Gina wa Gina ma sœur hein mwasi propre motema vie na ngai Dake Kanza le nzilo propre quoi vie na ngai ya nzili ya kala ya tongo pichu base I love you base na biso lelo na biso yo tokosepela nzembo ya Gisèle Tati mm. Alors, viens Ndjora tosepela na nzembo ya Gisèle Tati ba tonton Tiamuna Palace aussi également mais tolobela makambo ya Yo musique lobelaka na yo. tonton Tiamuna obosana grand frère na Eric Ojeni Wana vie na nga te. Tiamuna Abai Prince Bakalo ozobosana nga mais ozo rater. Ozo rater. Depeso toza colis ya 10 kilos hein. C'est vrai. Mwa botanga. Ya ezoya. Ya yo pe ezoya. Na code. Hein. Te code ya Willy de asukisa mama ba code. Te code ezoya ma Wester. C'est vrai. Ah oui oui na ba colis ezoya. Okabaka ve Willy pa batu nyonso. Okabaka Willy tozalaka nga na yo. Pa batu nyonso te. Tozalaka nga na yo. Oyebi tuna nani? Trésor mwana benga surprise. Ya ya Willy aumela yaya. Pichi bdongela oselanga. Oyebi ke Trésor apesi nga te nabomi na nga. Bon ya nzoka tosola mama musique parce que ba tonton Tiamou na palace babengaki nga na ba mama Emilie Nzemba tous pepele ya Mbetolo Christian Balak na kati ya Lyon wana précisément na France babengaki nga pe babi vieux Ndjora atiki yo temps molayi bongo qu'est-ce qui qu'est-ce qui ne va pas position ya studio kaka ou nini yango ezali na ba empêchement na yo. Bon nga naza na ba problème na musique congolaise nayebi te lokola Tshisekedi aye président l'air mosusu atiela biso ministre bien l'air mosusu te mais namona kotia kaka ministre ya bien po président tozalaki na ye ministre atiaki ya culture et art ayebaki valeur ya ba artiste te bango bamonaka ba Koffi da basi basikisa ba Werra bango basi babongi batongi mais musique ya lobi ezala banani musique ya lobi ezala biso ezala bano bazwa sika oyo ba vieux nzoka baza ko encadrer banini banini donc naza pa na problème na musique naza pa na baisse nde naza pa na normal na na producteur te na na manager te na na sponsor te na eloko moko te nabundaka nga mona ba vieux na nga ba Rico Jenny Chamuna nabundaka nga moko na ba ba maître Blaise Bekwa 5e dan coach olympique nabundaka nga mona ba papi Zila honorable Zila Zilaskin nabundaka nga mona ba vieux na nga ba Hugo Boss Nzego Boss vieux na nga Hugo Boss na Londres babi mwasi kitoko aza na Kinshasa camarade Loris la congolaise Keta Jeanne Keta Love Jeanne Keta mutoto ya mama mama pete mwasi pete Loris la congolaise pembe eh. Viens Ndjora ba chants na yo dejà j'ai écouté certaines chansons aussi bato ebele pe bayoka yango kaka na cleboa.com ba nzembo moko kitoko comme oza na baisse ya manager producteur aussi également par rapport ya soutien okosala te stratégie ya ba américain basalaka ya kobimisa ata nzembo moko moko nanu. Bon tolinga tosala stratégie kaka nde olobi tozobimisa nzembo ya Mireille Matingu la plus belle femme du monde mwana mwasi oyo nzambe azwa temps ya kodessine ye misi ya paradis soki ozotambola mosuku ozotala mpenza ke ye wana ah. Eh, balonaki yo to nini oki nayebi nzambe azwa temps ya kodessine ye ça veut omoni nga kisi nzoka nanga faux chéri nabima lokola mobali moko boye eh, nzambe asala nga rapide rapide kasi nga bafinga faux chéri na cuisse de poulet bolobi te ah, cuisse de poulet afinga faux chéri bolobi te po Mireille vraiment nzambe asalaki ye pepele vraiment epa asalaka ye dimanche na nzembo na ye na nzembo dimanche jour à repos jour à repos jour nzambe apemaka eh. Mireille Matingo ah. Naza wana naosala nzembo libala ya, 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 ya bolingo ka ya Gisèle Tatina eyaka bolingo ya libala tozokumisa love eleki makasi baproblème ezalaki trop na love wana na Londres ba jaloux na Tottenham ba jaloux ba jaloux ba Manchester ba jaloux ya libala ya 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 Giclo Winner bon. Prince Giclo ndoyi na ndoyi na nga Prince, Prince Giclo motema ya Gisèle Tati ba jaloux libala na ezala te eronde eza te eh, bana bana Angleterre ba ba jaloux yango na sala nzembo na bolinga bango nde ba souffrir quoi eh, elenge ya libala na po kozala mwasi ya Giclo elenge azali na mwasi mosusu mais akomi na Gisèle ba prince ba prince te chéri J babengaka chéri prix chéri J soki oloyi na bamibali lokola ba Giclo Winner osanti bana mbeto elengi mibali mosusu elengi te na mbeto elengi te na mbeto non non Maître Novice Biongo papa na Nouchka mais au moins vieux Ndjora qu'est-ce qui se passe encore avec cuisse de poulet tout le monde a des missions na ndenge ya Angola afingi fingi ah ekamwisi eza na Angola place asalaka porno ya sala porno asala porno eleka na ya YouTube afiba ba misutu ya ba marocain asala porno ya 250 dollars nga kisi ndoka so nasali porno seke fo nazwa ba 5 millions. Po fona tonga ba immeuble croix. Asala pognon na ba misuto ba marocain ba ligero tala te. Asala pognon na ba marocain de 50 dollars piaka eleki na Angola nzala eleki asala pognon mutu to atala ngo na internet mutu to ba Francine Mikoko ya Patou Konga atala ba Geneviève Malonga ya tonton Eiffel Binjuta atala ba Clarisse Muyembi ya Guylain Ngasebe atala ba les tueurs de lion batala baseka epai bi pe ko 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 caresser te okomi omo ntango ozo caresser mobali hein ntango ozo osko osko micro osko osimba ye osango mbangu mbangu lokola oswana minu oswa minu mobali olela azoswana minu mbwa aliaka bongo te asala porno yango salite ozosise mpena lokola minu baimage ezalaka yo oza nango te zana kosenga Jacques Bilo Balotelli congolais aza na baimage wana. Jacques Bilo Balotelli congolais mwana mundele na kati ya Mozambique eh, ndeko ya Brenda Brenda obi mwana Lisi baba Brenda na Londres Brenda Lisi ben, Brenda Alisi mwana vie na so défunt Alisi baba ko eh, mwana na ye nalobi na yo miss eh, soki kwisi kwisi de la danseuse ya quartier latin oyebi ke Koffi alelai mabe. Ayebi obina te. Oh, cuisse de poulet nga na ye afinga kisi nzora sali te kisi nzora banduta nayebi te sali alakisa nzoto yo nayebi te sali te vraiment. En exclusivité de olakisi biso suki lot na yo. Nayebi te sali te alaka boye nayebi te sali te vraiment. Francis wala wala soki obenda yango na exclusivité maître novice Biongo papa na Nouchka. Olulanga na mosika vraiment akosane oyo mpena leader américain. Leader américain. Leader américain. Zwa coiffure. Leader américain. Zwa. Leader américain. Maître novice Biongo papa na Nouchka. C'est fort ya Willy Pendiene. Oba leader américain. Leader américain. Petit sœur nayebi ke mimi tike batinzi ofinga. Tike ba mutu atinzi afinga nga. Mais mimi tike va bango ki makambo changer. Combat na biso mibale oyo alobaki akobeta nga. Maître patron Thierry Mandaka bana Maroc basengi combat baotindela nga billet na Papi le roi formule soupe. Toke bunda ya uta Paris nga Kinshasa to uta Maroc to bunda terrain neutre. Oh c'est vrai, ba tieni te ba tieni biso ba paquet siko to luka arbitre. Oh Mama eza sérieux. Nde eza nesaki no ba tieni no paquet ko bunda ya makofi to oswana. Combat ekomi na Maroc nako kange loko oyo. Kasi ya te onga yete. Abeta nani? Babi barumbu flambeau akanga yango. Abeta nani? Oyo ala na barumbu evenjo akeba kisi ne nani nani Mimi Tshikeva à la forte. Abeta nani? Oyoka sango nete. Abeta nani? Tanga bato abeta boyo botanga te abetaka abetaka hein eh display en couleur ya Robi Vwemba. Et puis ya nanga mobala leki basi na kitoko ya Robi Vwemba display en couleur. Ya Jean-Jacques Panyande ya pembe. Eba ya nanga Jean-Jacques Panyande te hein. Nayoka kaka. Oyoka ke kaka senga ye ami oyamba yo. C'est vrai. Senga ya ami. Et nango banoza ba 300 ba 400. Ye aza pembe bogar. Ya Bogar ti na poche. Ya Jean-Jacques Panya boni mama poche boyeko. Ah mais poche yango nde sala yake no totambola. Eyo ba masala nga ba 10 mboka Rolls. Zega tonde triple nationalité. Ya Willy Musheni je t'aime. Koda mboka. Je t'aime. Il faut bakisa tour du monde. Tour du monde. Yaya Baleki. Yaya Baleki. Mutu to benga ya Willy. Viete ya Willy. Ya Willy. Ya Willy. Nicole Mayamba Lilala. Oh vient genre leader américain. Leader américain. Mais pona tokutana Mimi Tshikeva, eza lisola Mimi Tshikeva yo na ye, qu'est-ce qui s'est passé pour que beaucoup matina au niveau wana? Nani Mimi ma Mimi Tshikeva. Mimi Tshikeva. Atindi cuisse de poulet, azalaka mwasi ya mwana Mimi Tshikeva Brandon. Oh ya masa nanga wala animateur ya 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 masa na te petit na yo. Te bon cadre mibali. Cadre mibali ya masa pas petit. Ah petit yo yo mukolo kaza mukuso. Petit na oza ba 38 ans. Petit na ba 38 ans ba 42 ans. Cuisse de poulet raté vie na musique hein. Âge na yo nga na 22 ans na osoma mapango. Wadi na deux parcelles. Na na deux mapango so na bata 27 na construction 45 na kauka. Ta lupango munene. So na teka yango te lelo 300 000 dollars. Ok poto te na otambola na otamba tour du monde te. Moto azofinga se kotala nga na soni depuis 89 ti lelo mpe nga parfait na nga na Kouros depuis 1989 ti lelo. Napompaka parfum moko Kouros. Et puis namona mpe osokola na bapiscine na Venjora. Eh, yo awa na kino sokola na kikoso wana na malédiction obeta papa aboti yo. Ah, abotaka papa bana lemba ah, abetaka papa na bango boni nayebi bana lemba basi babenga azalaka na malédiction akobongaka te na vie na ye. Ah. Eh, akobongaka te oh, en exclusivité Francis Walawala toza toujours na lisolo oyo baolakisa biso parfum de la nation tonton Mbanda ofinga nga nzoto epasuka banduta pasuka naoti nofotola yango otya wana otya yango mais parfum c'est comme si namona batekaka na ba GHK oyo euta pena libanda nazalaka nanga sans kisi ah, nazalaka nanga sans kisi solo kotikala a ah, bato baotala biso maître Norus Biongo papa na Nouchka ya Willy Penzieni eh Vicky Melani mabe mwasi mabe oa mabe moko nayebi biso mwasi nzoto makasi eh. mwasi akemba nga nazalaka lokola mobali me eyaka nde baluki nanga lokola mobali elamba lokola mobali me nga na pete ah, na mwasi gu sukali kani nalobaki moto azokotela nga balalanga te nga seve na nga eza kitoko moto abotisa nga na vie kaka moto adevresa ngai moto alalanga ti lelo nga seve na nga eza bien plus te poulet na korépondre mpo eza internet eza monde ya busoba eza glisse te salite lakisa mipende na molataka yo ah bon moto azali danse na kofi babi kofi so azwi danse seka salite kofi ah kofi abengana ko ekuti na poulet mpo na salite hein wara abengana ye salite ah, na de la forêt pe elle est sale auta kutukuna ta auta pa kama pa yo lobisa suka nakolobisa nakolobisa kama asali yo nini wana vie vie na nga kofi oh. okaka makambo asala biso te nzembo asalaka ovanda boye bayembi bino kaligula bayembeli bino bayembeli bino kisinzora botiki boye bayembeli bino bayembeli bino nzembo sans impact nzembo esilaka boye kimotema mabe bayembeli biso kaligula ba chanson éphémère nzembo na ndenge elimwa so na comprendre bien bien ba conflit ya kofi nyonso mpe ezalaka ya yo nyonso ya ngai je suis kofi ah. Ye tolobanaka susu te mpe tokolobanaka mpe te eh, mpe tokolobanaka mpe te invitation mariage amida kutu oboya ngai naboya nazwa invitation ya amida naboya nazwaka nde te eh, ya gabi wabelo nalela fort ya gabi le tueur de lion david mwanza mon père eh, pichu yebisa mike mkiadi tartibu gwani matoki nde top modèle mwasi salite lokola yo Cuisse de poulet oke kofinga nga osali porno ya 250 dollars nayebi soki nga kisi na so nasali porno soki nazwi ba million quoi et puis bosala amour te basala amour mabe bongo hein plus tard plus tard hein afi bamisutu wana ndenge aswango baminu mundele mundele kuta komotya hein akomoni cuisse hein na ndenge ya cuisse na ndenge ya cuisse vraiment oninga azolia cuisse hein teolongi soda poto de brino vrai congolais de naissance Mokonzi ya Melin, Abudu Samba garçon de chance na Lyon, Guy Basket eh, poto sima ndaku, zonga kaka ndenge ozoya. Eh, Selar Manjolo yo oyebi. Ayebisa ah, Selar Manjolo sa Gaëtan Maso tokozala na fete ya libala na ye. Tokozala le 30 max tokozala wana. Mathieu Yolo Shoko, Yannick Bahati Jeanne Pato, JP Makengo na Saint-Etienne, I love you. Ida Bahati na lela fort. Kisi njo ye yo. L'autre a vendredi pichu. Bakusi kuna bato kisi njora okopesa gaz eh, oza mama gaz te kofi akangisa fere akangisa bamosaka eh, oza mama gaz te aza impoli il faut na répondre oza sali te orate vie na kidanseuse ozwa eloko te na kidanseuse oza na ndako te eloko te sani te nini te eh, bona angola vanda avanda na wenza palaka Ote ba congolais batondana neti Kingabwa ya Kinshasa. Kingabwa ya oh, yo koma te nga na koma. Nga na koma. Avandaka na wenze ya palaka hmm. kaka na wenze omoni na kati ya wenze. Hmm. Basala ndako bavandaka wana shege moko avandaka wana pito. Avanda na ndako ya pito. Avanda ndako ya pito. Na kati ya zandu ya, ya palaka wana. Pito wana nde mobali na ye. Pito mobali aza ngolais. Mais ba ngolais oyo bayebaka lingala. Eh. Avandaka na pito. Ataka bakupi baloto ebele. Pito wana. Pito wana. Avandaka na pito. Ah. Mimi Tshikeva. Ozonga na ye te. Oyebi ke Tshikeva so akangi yo na flambeau kokota te. Boma mwa moto na point wana. Est-ce que Tshikeva akoya soki Kinshasa? Azala na mokanda? Azoka na ba doublage ba doublure wana azalaka wana yango kala ezalaka susu te. Eh, ezalaka susu te. Aza mokanda te. Alakisa. Alakisa nga mokanda na nga yango. Ah, bino bosakana kozala na mokanda eh. Oh. Mokanda ni ya poto. Nga mokanda na zelo mo. Oh. Raoul Bukambu moto na Nzambe, grand frère propre Raoul Bukambu. Mokanda. Ah, mokanda. Mokanda. Congolais. Mokanda na nga. Wana raison, mokanda na biso. Mokanda na nga yango oyo. Nango Braza, aéroport fo ezala. Oke Lubumbashi yango, oke Braza yango, mokanda na nga. Angola mpe yango, batali yango, batia pasa oke Braza, oke Ponte, oke mokanda. Parce que nde bokende combat ya cage na Maroc wana, batieli bino bapaquet. Eza danger, eza danger, mais rêve basolution ya kumwa papa Richard Boulala nde carré magique, kusi de pona azobela oyo na ofingelo oyebi na tokosote page yango te. Nomo aza eloko. Leader américain. Leader américain, leader américain, leader américain, leader américain. Américain. Churunai, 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 churunai. Wana nze bashibe tika. Ngamba komango ti. Nze mwana moto komango. Taka hotel te. O basandali basala yo toyimba. Otalaka te, zi batianga ti oyo nayemba churunai, churunai, atondisa martyr lisolo en place la, oh, tchak. Ah, na comprendre place wana commissaire eza yo. Merci beaucoup. Alors, viens nzoka, tosote de bana, tokɔta na mama na likambo. Tomoni confrère na biso, masa na biso, nyama beti ya mort. Zoba tata. Ah, zoba ndenge nini? Zoba apa? Zoba ndenge aza zoba tata. Yo oza na Héritier Wata. Monsieur le chanteur. Monsieur le chanteur azobokola biso nyonso oyo. Biso tu tokende epa ndako Héritier, abokola biso, tozwaka mbongo ti. Bino nyonso tu. Nalobi biso nyonso tokende epa Héritier, tozwaka mbongo. Moto na yo. Na yo. Kolo yo olingo olongwa. Olongwa chez Gogan. Chez Gogan. Olingo olongwa. Héritier Wata boss life. Yo olobaka Héritier naza 5 bana, yebisa nga. Ah oui, kasi. Badiasi baza baketiana. Baketiana aa na 5 bana. Nyamakor babeti na maison me. Bikendakenda ti, bikendakenda maison mère. Nasalaki video na Papi Kakol, vie na yo Papi Kakol. Batrike ti azwi sala. Papi Kakol. Boma ye. Batrike. Papi Kakol. Vie na yo. Vie na biso bongo, bongo na boyi nga vie na nga kuta Héritier Wata pire vie. Ah, Héritier Wata pire vie, bongo nango boya pena Claude Zolo ya Clarisse Makontima yaya na ville anvex wana. Yo oyebi Aisha, la fille de chance na kati ya Allemagne wana, Rita Kimanga, one love. Maître Coré Masamba, kore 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 makengo peinture leka Nzambe papa leka Jésus. Maître Coré Masamba na lao fort. Chantal Bomolone Lenzulu câble soit kabata motema Castelo na Suède. Tata mwasi abala na ngai nyama kore mitali ye mama lukaki yango wana. Wana eza maison mère pichu, wana eza. Maison mère elingi eloba nini? Parce que bachristian cause de reine balinga baparabole te. Ofinga Wera, ofinga Wera, ofinga Wera, ofinga Wera. Abombaka yo. Abombaka yo lelo oyepa Wera wana yango na bi wana eza maison mère wana asali bien. Parce que oyebi basala ngo ndenge nini, vie Njora, ensemble avec bato nyonso to baotala biso, bachristian cause de reine, leader Christian cause de reine, baraul Bukamu, moto na Nzambe, bapesi Nyamakor occasion ya kosala ya kosala, ok d'accord, ya kosala télé réalité na Papi Kakol. Bachristian cause de reine, leader ya reine, bamonaki yango, roi ya reine, ba Raoul Bukamu, moto na Nzambe, ba Viki Mbelani, papa na Kimberly Miyake Beverly, et puis maître novice Biongo, papa na Nushka. Na bande kobeta. Moto abana yo mpe de la forêt. Oyebi comme on ezalaka Wera, oyebi kozala na Wera pembeni na yo. Yango na tuni na bande kobeta elera koti. De la forêt ngiama na ngai ye sikoyo mikolo komona etunanga nani. Nani wana? Dircab, dircab na Vital. Vital Kamerhe na yo. Nga Chilombo ti. Chilombo aza Tshisekedi ngai yo. Président ya mboka. De mikolo se na obengo, nabenga osu vie Nzoka te, Chilombo. Kobenga nga vie Nzora te, benga nga Félix Titi Tshisekedi. Mpona kobengo mpe Obi ke excellence. Fo tosukisa mpe na mama politique, mitoka mama politique na colère na mabe, ah. Te komeka te. Omoni nde bayambi Martin Fayulu na Belgique, tombe vie Nzoka. Seye yo bakisika fi azobina, nazongisi misiki na po ete seye yo biso to po e président bango abina yoka vie Martin vraiment, eh, seye. Bina Chibona na Belgique. Babinisaki ye mpo misiki ezonga na poto. Batelemisi ye ando bina. Abini mpo misiki. Balingi ye boye na kati. Mpo misiki ezonga na poto. Nzembo bango wana. Eh, bina wana seye seye yo président azobina. Président azobina, azongisi musique. Azongisi misiki. Mais eloko mosusu aloba biso bamédecin boya te mpona Bokechu. Vraiment, message oyo naopesa. Okomekete Bokechu wana aza fort. Non, Bokechu keba. Bokechu forani. Keba Bokechu, makambo ozosala oyo, tokomi na suka. Mama Vero toyebi ye na ngwaka na Chwapa. Wana mama na ye. Mama Vero otika na Papi Nkoi na ve Miki Bonzo oti okufa, moto akunde aza te. Biso bana quartier otinda eloko te. Bonzo auti okufa, otinda eloko te. Bokechu, comme yo olingi poto yango etikalaka ya yo, obanda osala babeti bebeta biziki, beta sundama kuna, beta sundama, basala eza kuna, batikela obeta te. Wera obeta oboyi, Kofi vie mopa wa obeta oboyi. Bacombattants eza UDPS. Babi le grand chanteur, mais c'est le chanteur ayobeta mwana bato na Fox na ye mopepe. Oboyi, otindi bacombattant, mais mopepe wana elandaka wana Héritier Wata Gogan. Babi azongisi concert na ndenge ya libanda mpo abeti na Afrique d'ici, asali tourna un mais mois. Tozoke Paris, oyo tobanga esu nani? Paris oyo tokende. Wata oke Paris. Paris tokende obeta. Boketu tufino nyama yo tiseke na moninga na yo nyama. Président ya nation. Président mboka nation. Nyonso aza okoma sa moko soko Sylvie Lai, mwasi mabe boko vraiment. Mwasi mabe moko bokefinga Chicho mabe vraiment, okolakela Chilombo liwa. Dofiki mpe Boketu tufi na yo. Boketu tufi na yo, bamibali na Odombo tufi na yo. Odombo komeka te, aza fort. Aza fort na nini? Ye aza moto ya Ngwanda. Ngwanda bomi mboka 32 ans. Ngwanda te na mboka oyo aza ta chef azandu te. Obi toza wa tozwi 32 ans ya bangwanda, tozwi ti Kabila, Kabila mwana na Kabila tata 21 ans, 53 ans ya souffrance. Bon, lo Tshisekedi kaka na 100 jours, bolingi asala nini? Bolingi Tshisekedi asala nini na mboko? Zelanga naloba yo, baloba yo Bokeci osangeli yo te mpona kobeta yo nyama mbongo bolola bololo. Obeta Bokeci wapi? Beta ye ate Équateur, osangeli oko te. Ama Tshisekedi moninga na ye, natuni Félix, amoninga na ye Félix Tshisekedi vraiment amoninga na yo? Président nation, ozoki kofinga président matama ntango na matama oyo ayo te, oyo biso asanta kitoko ya président yango. Bino bolingi Tshisekedi akangisa Kabila ennemi. Kabila ya Congolais, andeko na biso, asali nini? Atiki pouvoir na bopete. Kabila aza pouvoir na mboko te, Kabila aza signature na mboko te, Kabila aza signature na mboko te. Et puis amwa pa Mzee, amwa na biso pa mwa pa Mzee, pa Laurent. Pa Laurent. Amwa pa Laurent. Pa Mzee. Pa Mzee. Eh bien, comment dégâts ya Mzee, pa Mzee. Ala mwa pa Mzee, mwa pa Laurent. Pa Laurent. Pa Laurent, moto ayebisanga Francis Kalombo. Solution. Ayebisanga mwana pa Laurent asoli na ndeko na ye bien, aza ndeko biso ya biso bacongolais basoli bien. Il a dit, il a fait. Pouvoir eye soki bolingi, bolingi polémique ya nini? Nayebi te mpena, nayebi te vraiment. Boketu premier, nga kutu nasambwa kala. Ata bofingi nga, nasambwa kala. Ata bolobi, nasambwa kala. Nyonso bofinga nga, esala yango te. Eloko so bonga bofinga ninga eswanga so bobeka kisi nzoka bula balalaka lalaka ye soki place yango kutu nazalaka na ngai te, nalanga ndumba te. O kisi nzoka lesbien, nasambwa kala. Bofingaka fingafinga yango, bato bamesana yango. Et puis naosepela kaka mpona obota lisusu te. So nabote mwana mwasi ngai mpe komo lesbienne, yo akomba yango lesbienne, mwana nga mwasi lesbienne, bamonde lesbienne okoma kitoko lesbienne. Yoka to nabengi yo za lokwa mwana nga, so nabengi yo lesbienne. Maman. Lesbienne. Maman, je suis là. Tu es là, mon bébé? Oui, je suis là, maman. Bébé lesbienne. Oui, maman. Va dormir, bébé. Oui, merci beaucoup, je pars. Bisous. Ok, bisous, bisous. Lesbienne. C'est fort, Raoul Boukamou moto na Nzambe, Georges Dikouma les patriarches, Georges Dikouma les patriarches. Bongo nzoka nga makambo wana kutu nasango na ntongo. Pasas Mukendi, longue jambe, mama na Chrisnel motema, vie nanga Christophe Mbenzu, parce que tabalo na Atlanta wumela, parce que nasepeli vraiment, nasepeli. Naza na problème sérieux mpa na Régie des eaux. Nasepeli vraiment, nasepeli. Basket oyo otindeli nga, natekaki yango. Atindeli nga mama na basket, nateki yango 250 $. Merci beaucoup, Tomo Chite na yo. Eswaki, eswaki vraiment. Ana Stella Fraser, bonne guérison, mama na Marcelo Mira Tuba Tubaskin motema, Jomas Masamba na ville na travail wana. Merci na Prince Yaweli, papa social. Okenda wapi yo? Gisèle Tati ya Giclo, omoni tere tenda mama sa na lingwa. Maboko Bank. Omoni ndako? Immeuble soit 15 niveaux. Nene oyebi. Jamais vu on a la Ezala te. Nafutela bakote wana. Ofuta bakote wana, ezala te te tena Maboko Bank ya Rachel Futa na so kota pain Victoire akomisi Lingwala ville na so bongo soki esili eza Tour Eiffel na kati ya Lingwala. Na kati ya Lingwala. Merci na sœur nanga Françoise Itoi Mokango na kati ya 13e wana Pichu Base. Tokano nzembo moke mo tokontie maso na ngai, toclôturer na chambre. Au moins natuna question moko parce que eza polémique, bato ebele baodiscute mpo nango. Dani Bokombe, qu'est-ce qui se passe encore? Ah, tsunami wana ya naoka bajaloux. Babifiana lege na kitoko mosika. Leticia Kitoko. Kombo Leticia Kitoko. Eza naoka kombo maza kitoko te, eza naoka kombo. Kombo papa kaka. Makambo echange. Dani aza na kanda. Lobi tozalaki nde nalalaki chez bavocat na ye, babenge bamindele. Bazokanga bango. Azalaka na Paris, azalaka française, azalaka mokanda vraiment, azwaka visa po aya. Dani azokangisa bango nyonso tout. Et puis euh, neti vie na nga euh, oncle na nga Blaise Mango production atindeli nga message kisi nzoka keba na Dani Bokombe ye moto abomaka papa batielaka ye poison. Makambo eza grave. Dani azoke omoti na bino koloba te Laetitia Kitoko Dani bazosamba na ye. Bazosamba na ye. Aza na ba preuve tout nde bazosala na ndenge batraumatise mwana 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 na ndenge batraumatise mwana Dani Bokombe bafingaka mwana ndenge mwana zikaki na ndenge na Clarisse Mpoyi bazofunda ye Clarisse Mpoyi bavanda moninga asala moninga video moninga ayebi te eza infraction eza infraction oui oui euh, Laetitia Kitoko bosolala moninga yo obombaka ba obombaka ba audio na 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 station nini donc euh, Laetitia Kitoko bazokanga bango tout baba bango tout groupe na bango Dani Bokombe bakende bango tina suka akotika te trop c'est trop kobenga mutu bongo kofinga ye ekomi yo ye mutu atielaka papa ye mapoison soki wapi ekomi azalaka na bakisi ndoki oh, ata yo moko Dani akotika te mama minene makambo il faut esila mambo il faut esila euh, Julie Mubenga na kati ya Hollande na ozoko neti osololaki Noela Ndombasi motema diko tala basket batindele nga na vie na nga Euti États-Unis na vie na nga diko motema Noela na chaussette ya Nike ya Nike ah, euh, en tout cas Paki qui a dit de Conventry oyebi ya na nga Robert Lokonda RL ya le moke mone kulutu l'homme en cravate ya Guilhem Mayindu ne le mannequin de Paris le mannequin de Paris de Parigo Sukaina Anita Ekomo ya Thibaut Apula na Ela Fort Julia Junela maman na Jasmine yo yebi kaka na Ela Fort Pichu Base. Alors merci beaucoup na tikelo micro ya Njura na désannoncer émission bosala moi ça. Boye te biso faut tosilisa. Te bosilisa na champ na tikela bino micro. De ya kota nga na désannoncer après ya kota botikala na champ otikala na micro. Merci à toi vraiment euh, c'était un réel plaisir de vous savoir très nombreux en train d'attendre cette émission. Nous sommes là pour vous, pour vous servir, j'allais dire, et continuer toujours à s'abonner sur cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information. L'unique à son genre, américain. Nga nabengaki ye vieux na biso te mikolo awa na bosani excellence Tshisekedi Tshilombo. Ah, ah, Antoine. Merci beaucoup. Il, eh, il s'appelle Excellence Tshisekedi Tshilombo. Habituez-vous. Oh, nga nabengako il bayebi babengaka nga babi vie no njora tomona aleki boye naleke tuna kisi na na jazz kavulu enfin nazalaka habitué ya vie njora merci à toi le patriarche Georges Dikuma le patriarche ya Willy Pendieni na kati ya Paris wana merci beaucoup grand frère propre et puis maître novice Biongo papa na Nouchka MK Sainte Alice Owanjikoy responsable ya ba stagiaire en sciences infirmière na ndenge ya Belgique wana na hôpital ya Saint-Pierre merci beaucoup grande sœur propre et puis Vicky Mbelani papa na Kimberly Miyake Beverly Christian Kos de Rennes Mokonzi ya Rennes roi ya Rennes tonton Tiamuna Palace merci beaucoup à toi et puis moto na Nzambe Raoul Bukambu grand frère propre et pour boucler la boucle merci à toi Christian Balak Tonton Banda de la Nation, le big boss cleboa.com, Pichu Mangaya Boss Lady, Francis Wala Wala. Alors, natikeli mino fenjo. Pichu Mangaya. Kati Sayala na kati ya Bruxelles wana Pichu. Eh ya Jackie Kijabro na ba solution na Munich. Ya nanga Melanie Ilinga Pichu. Motema Kalonji ya Melanie Ilinga. Boka nzema Gisèle Tati na Giclo. Balobi kaka na ebomesa bomesano padoka construire construction Angola Luanda bazoteka bandako ba terrain pe bazotonga kwa Mateus wana baotonga bandako na Angola wana bobengi bango na 0044 74 48 054 860 padoka construire Pichu Base fort ekome papa na Bob Bob Sonama motema Natacha Poba na kati ya Swede fort ekome ya Bob eh maître patron Emma Blandiche Menga ma copine na vie Njora Emma Blandiche Menga eh dada Muswahili na Bruxelles tout esprit nyonso ekozala contre vie Njora change fait boza pamba milinga boza pamba milinga o lobela nga liloba moko mpo nayeba mon amour tosimbana la main dans la main sembola fidelité nakozala sincère na vivre na oyo nga na nyokwamelaka soki nazalaka presse me na rata giclo mobali ya vie na nga giclo avalorise nga alatisi nga lopete na mosapie na ba ah, bajalou tombe o oh. Na Gisèle nakoma heureuse. Basuki lelo yo basambweli yo. Lobelanga liloba moko mpo nayeba mon amour. Tosimbana la main dans la main, sembola fidélité. Nakozala sincère na vivre na oyo nga na nyokomelaka. Soki nazalaka presse me na rata giclo mobali ya vie. Soki nazalaka presse mbele na rata giclo mobali ya vie na nga. Vie na nga Denis Ikwa ya Julie Monsete, Jean-Jacques Panya Yaya, Yes Akatiami, I love you. Kachuva Vital Kamere numéro 20 00243 odombo ata ofingi nga na sambwa kala olingo olinga te Tshisekedi otama na tapis rouge eh, Fatih ana tapis rouge akutana na ba trompe eh. Moya d'amour Hugo Bozenzego na Angleterre Alvin de Moscou Benzema Brenda Alice la fille en or eh.